Salut, bienvenue chez Ursil Beauté la TV. Mbote na bandeko nyoso obalandaka Ursil Beauté la TV. Bandeko nanga lolo toye na analyse na biso concernant makambo oyo ezo leka na internet pona mama na biso Belvie Kanzi. Naza sir batu nyoso baza deja au courant ya makambo oyo ezo leka na internet concernant mama Belvie Kanzi. Alors yango Ursil Beauté la TV pa lobaki na kadre moka kaya bien na koyako lakisa bino view ya Cape Town a sepela ki a partager na bino likambo oyo ezo leka na internet concernant mama na biso Belvie Kanzi. Bandeko view o bozomo na kitoko oyo eza Cape Town ande nazo lakisa bino Cape Town mba yango wana nde bozomo na kara bino moko na bino ni Cape Town zaraki toko makasi yango na bomoni na profiter kina laksa bino Cape Town et puis na profiter na beta di solo oyo oyo ezo leka na internet concernant mama na biso Belvie Kanzi. Bandeko na ngai, en tout cas congolais, peuple congolais to ebite soki ezalaka nini na peuple congolais. Lelo to mona mama na biso Belvie Kanzi azo finga na internet, tozo mona makambu ndenge ezo koleka na internet. Alors banungu moko ezo bima concernant makambu moko tozo yoka ba audio concernant makambu moko oyo ezo renye na internet na minute oyo. Alors lor yango Ursil Beauté la TV palobaki akola la te sans ki aya kolobela bino ba vérité pona makambu oyo ezo leka na internet. Bandeko nanga na pesi mbote na bandeko nyoso o balandara Ursil Beauté la TV. En tout cas na pesi bino mbote bisika nyoso oyo bozali ba mbote na bino nzamba lola asunga pe abatela bino. Bandeko o bozwa katin ya ko commenter ya ko liker ya ko aimer ba émission na biso ya ko s'abonner ya ko partager en tout cas nzamba lola apambola bino bozanga katé toujours po bo e makabo bo partageaka bo s'abonaka na ba chaîne na biso. Nzamba bapambola bino bozanga kaya kofuta wifi te bozanga kaya kosomba megate po e permettaka bino bo soutenaka misala na biso oyo tozo sala. Soki eza mbala liboso otombe na Ursil Beauté la TV en tout cas o s'abonner o commenter o liker et o zamala mu mingi dans le système moko ya bien kande to yibisaka bino na système moko ya kitoko. Donc soki o lingi o s'abonner soki eza mbala no ya liboso o koyi na Ursil Beauté la TV o s'abonner o commenter o liker en tout cas et o sala biso kitoko makasi. Bandeko nanga ya pasi eza nini na histoire oyo ya mawa eza nini ya pasi eza nini ya esengope eza nini na histoire oyo na lina bete la bino sikoyo awa oyo ezo concerne mama na biso Belvie Kanzi. Belvie Kanzi to ebi ebiso nyonso aza vraiment poutine ye pena za poutine ya écriture aza pena mwana mwasi moko oyo soki akomi filme na ye eratakate soki to mona ki papa na biso Gingombe na papa na biso Serge bazwa ki vraiment likanisi yako yako yembela ye yo mwa soyo mayele leka bayebitina bayemba ki baloba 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 balembe baloba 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 balembe en tout cas bayebitina oyo bayemba ki yango pona mama na biso Belvie Kanzi. Mais ya pasi eza ke bandeko na ngai mwana mwasi o afinga makamingi me a reponda kate. Est-ce que boyebi pourquoi Belvie Kanzi a reponda kate tango bafinga kai? Est-ce que boyebi pourquoi Belvie Kanzi po aza mutu ana maina makila na nzoto akoki pe ko ya pe afingi akoki pe ko ya pe a répondre mais boyebi pourquoi Belvie Kanzi a répondre kate tango bafinga kai boyebi le pourquoi bandeko vi eza na ba réalité belé. Lelo Belvie Kanzi bonga na ville lelo komansoka komi film na ya te film na ezo talema lelo batu balinga kai batu balinga ka Belvie mingi pona simplicité na ye. Soki lelo Belvie akoma na bayini na ye bayini pe bakome belé bakoma kofinga e sans raison e koma na internet o mona soko te photo Belvie boko mona koma batu bakofinga boko mona place monso zake ba poste ki bosala ka makambo na bisa bino bosala kaka essai oyo ke bo moni sika mo bwe ba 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 publier photo moko ya Belvie Kanzi kita na ba commentaire o mona nde ba ofinga mona mwasi ya batu bande ko bo moni muto ba finga kanzamba tombola kai Belvie Kanzi abota
azalama na famille a richité. Belvi kandi azalaka richité a botami na famille a richité mais bomona nzambe ndenge azo tombola ye. Bozomona nzambe ndenge azo ko élevé ye eza bongo. Tango bino bozo atay ofinga mutu aye bina e lokote. Tango bino bozo atay ko chola ka mutu pamba ya kufinga ka ya kubwakela ka eba ba mabanga ya kufinga ka finga ka finga ka. Ye na kuzu nango azo cho azo kende liboso. Ye na kuzu nango azo bonga sanke population eyeba. Affaire oyo ya sila na belle vie en tout cas bande konanga ngana linga ming ming ko expliquer likambo te na linga ming ming ko kotaka na muzindo ya ba conflit na bango te na linga ming ming ko kotaka na muzindo ya ba débat o te po bango mi balé ba star yango bo moni to ya ko pesa conseil na ba comédien na biso botika karando ya belle vie na sila botika ngona maboko ba fan. Affaire Belvina Sila, barando a Belvina Sila, bo abandona ngona maboko ba fan. Yango to pesa ka bino ba conseil, bino ba comédien bo kota ka rando ya Belvina Sila te. Mais lolo ba comédien combien o ba koma kota rando ya Belvina Sila? Lolo ba comédien combien o ba zo fingisa Belvina Sila? Ba comédien combien? Belvie o aza pour rien lolo bazo finga Belvie to mona ngo batu bakole kana emission ba bineli sila ba kumisi sila bo mona batu ba finga bangote ya lule combien ya lula binela pona mama sila combien doudou soupe a fila kutu kilote abina ba Thérèse ya combien ba bina pona sila et créa problème te mais comme Belvi kandiye kam tazaka na makila ma bekole comme Belvi kandiye kam ta finga maka lele koma soki muta lekika ka kumisi Belvi il faut ba finga ye lele koma soki muta plibie ka fota Belvi même na communauté soko plibie ka fota Belvi il faut ba finga yo ezaka nini bandeko ezaka nini eza bien te bande onanga o bomona o eza Afrique du Sud Cape Town na bandelo ko bisa bino wana bomona na zo filmele bino eza stade na biso awa ya Cape Town ya pensant yango wana bomona musika wana eza stade na biso awa ya Cape Town en tout cas leona lubaki na koloba makamba Belvie et puis na kolaksa bino nzela na biso ya Cape Town ndenge ezalaka wana obomoni wana eza stade na biso ya Cape Town donc eza nzela moko kitoko Afrique du Sud eza pays moko vraiment batungi yango très kitoko atungi yango kitoko mboka na biso Afrique du Sud Santa Africa poto ya Afrika tolinga yango bongo bandeko eza malamu mingi te Belvie kanzi obozomona mwa mwasi oyo akola abokwama soit akola na ye na vie ya bomengo teke o na vie ya richesse bele bele akola bongo te akola bongo te eza batu msu ba bokwami ba ba botami ba kuti bozwi ba koli mbala moko na bozwi na bango mais Belvie kandi ezalaki différent ya koli na ndenge na ye akoli teke o akola kuta nyonso te mwa mwasi azobunda na vie na ye na bandenge na ye mais afinga maka mingi afinga maka mingi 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 mais boye ba teke tango bo finga ka ye bo tombola ye bo lukela ye succès ezanga na batu mususu abandane ko tsaka na muto na teme tango amuna muto afinga maka muto pourquoi batu ba yina ye yango bomoni musala na ye ekende liboso yango bomoni musala na ye etambola liboso ko tala neti problème ezo leka na internet ya ba grâce temo ya Belvie kandi na kati ezani mais le loto mona batunde ba yo finga Belvie to mona babakuku musuba sombi likambo mezaki ya bangote basombi yango eza na babakuku bele balukela si la problème na sens ke bokoyo bando finga ka Belvie bo finga Belvie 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 o bato batu musuba kasokola si la mtaotinda or si la te mtaotinda bandeko eza ka bien te tolinga ba star na biso ba Belvie kanzi o baza ba ikona makasi na Congo ba batu mwebwe ba mérite vraiment respect kota la Belvie kanzi a mutu moko a mérite respect pourquoi aza ikona makasi na mboka alongoli chômage na ba comédien mususu toluka kae batu fo ba comédien fo ba créer kae ba comédien fo ba créer batu ba longola chômage na mboka batu ba longola chômage na monde ba comédien mais kota la Belvie kanzi alongoli chômage na ba comédien boni na ana comédien boni o ya futa kana fin du mois aza boss aza patron ana combien de comédiens o ya futa kana entreprise na yo na fin du mois
Mais boya ko finga ye, ala tabwe bo fingi ye, asala bwe bo fingi ye, finalement c'est quoi? Lelo Belvi kanja ofinga maposi la ke États-Unis, mais bobo sani ke Belvi akendaka États-Unis nda zonga. Akende sala soki nini kuna estali bisoti. Nyoso o ya kendo sani États-Unis etali kaka ye, o ezi important azwaka biye, azwaka avion akendaka États-Unis esili. Eza parcours na ye. Atao akendaka Chine te. Belvi akendaka Dubai te. Ezo tala ye ma chérie. Belvi ape sarabatu toujours wa conseil. Bien to monaka mouchopi. Mouchopa lingaka voyager. Mouchopa jumbonga zo pense ko kende Dubai. Akende Dubai bonga zonga. Belvi ape se conseil. Bien mama Dubai eleka. Dubai esi la te. Avion e kangamate, aéroport bo kangangote, mais sala o eze important, donc somba moutou kana yo, o bandu e ba lo permettre ka yo, moyen de transport yo ketika bana non na classe, eza la moyen de transport o e bandu permettre ona makambwe belé, o bandu ya tournage bi, apesa, belvi apesa ka toujou ba conseil bien, bato ba kangamana ye ba ya kakoluba. Soko moni mouto akangama kina Belvi a ekolo ba mabe ya Belvi, c'est-à-dire aza mouto o ba, ba aza traître, aza mouto o ba tindie pembe na Belvi pou kaya ko luka makambo. Tomo na rango, malgré mouto tamtazana ba mabe na ye. Tomo na rango, esa mala mouto ko finga ka mouto. Boko leka na TV bo bandi ko finga, mwana batu bo bandi ko finga. Ba gero tuluki la bango, un jour Belvi na si la soba yo kanibande ko bo toti kala na sonya makasi. Yango toyaka oloba na ba komedien toujours. Bo tike la karande ya Belvi na si la bo tika kongo pa ba fan. Bo longwa kana ba komedia ba rando ya Belvi na sila. Mele lo komedia boni oba komo le kana TV pou ke ba finga sila. C'est regrettable pou ke ba finga Belvi. C'est regrettable bande konanga. Combien de komedien oba le kana TV pou ba finga Belvi? Toyoka mama Teresa ndenga le kana TV pou aloba pou na Belvi. E sa la passe. Belvi bo lobaka, Belvi bo finga ka azaka mutu. Malgré to mona ka ya seka kanae ka nyonse le ka seka kanae ka nyonse le ka seka kanae. Me aza mutu, ana mai na makila na nzoto. Ayo ka pasi. Pasi o bino bo yo katon ba finga bino. Eza men pasi o Belvi a yo kaka. Ya malamu te. So omoni ke olinga ka ete leka na yo, omoni ba poste o batie Belvi, omoni ba leka, me lelo batu ba komaka ko finga, so ba poste ki foto Belvi quelque part, batu ba finga kaka, mwana bata lata bien bo fingi, alata bien te bo fingi, asala bo e bo fingi, finalement bo satanda na ni ton bo finga abongo, bo zalata na respa ba star angwe ya biso. Bozalata na respect moto alinga ka star na ye ozalapena na respect na star abaninga soko linga Belvi to kumisa sila zalapata respect na star ya baninga ngano na mona te pena ba family bota bavandi babandi ko finga ezaka bien te ezaka tena na mona te mais ate ke pona kote li family bota mais peut-être ba finga so ba moni koto ba fingi bango ba revendiquer. Mais il faut que la cas par cas, si vous avez famille bota tika na famille bota ato moni ba tie photo sila ato moni ba lobi makamba sila comme yoku misaka no sila te ko kende na yoku na te soki oza mutwa sila ato moni ba tie photo ya Belvi ato moni ba lobi likaba Belvi comme yoku misaka Belvi te ko pousa na pété parlant de to vanda calme. Parlant de Kimi Ekota. Eza malamu te. Ko finga, ko finga, ko loba, ko eza ka bien te bandeko. To respecte star, o aza star mune na mboka na biso. To respecte ye, to respecte Belvi Kanzi. Azo merite respect. Aza star mune na mboka. Aza star o asa makambwe. Belvi alaksara babiloro na ete bandeko. Belvi po alaksara te. Ana ba chantier o o toko ki même pas ko imaginer. Ah ça babilo ko bien na mboka Belvi azong sa kabor felin classe. Belvi futa kabor bon felin boni au moins moi ça zo futa Minerval.
Tant que vous pensez qu'on lata, tant que vous pensez qu'on ça comme sous moi, moi ça j'ose s'aimer na orphelina. Est-ce que vous êtes en boutique? Vous êtes en boutique? Vous êtes en zalaka likolo na epe abando bunde la kaye kaka. Tant que vous pensez qu'on sa ma comme sa ma sap, belle vers au boule ma comme sousou. S'il vous plaît, la famille, tous à kana respect na ba star na biso. Soko moni olinga kano mutute omoni na ebi kende na tie mission oboko komante bato finga boya bo finga meza kenga na na yo lobande verite na yo kope sa conseil soko moni ke olinga ka star wana te leka inutile au finga inutile au finga leka eza malamu mingi to linga ba comédien na biso ndenge baza ba comédien ba osala fierita mboka na biso to linga bango na bolingo ya solo e ozala malamu mingi vraiment merci na bandeko nyoso o balanda xi beauté la tv na pesi bino merci et c'est kanyo so bozali ndeko na nga yo oyo okoyi na émission o en tout cas partager yango aimer liker partager commenter s'abonner et aussi malamu mingi donc ceux qui ont balano ya liboso au tomber na Irsil Beauté la TV en tout cas au s'abonner au commenter au liker et que ça la malamu mingi famille libota en tout cas tout ça moi maloba malamu pona mama na biso Belvi Kanzi et ozala malamu mingi wana tokutani à la prochaine occasion bisous bye. Mm-hmm.